Bandeko na ngai, napesi bino mbote, mbote esika nyonso ezwami bino. Ezali ngai mama toli ya ba mama, mama Nick aye kosolola lisusu na bandeko na ye. Napesi bino mbote, mbote esika ezwami bino. Nzambe apambola bino lolenge ya momesano. Nazotia miziki ya mama na biso Jolie Makanda, azoyemba tellement kitoko. Maman Jolie Makanda Nzambe apambola yo esika ozali. Ba ndeko nioso boza na ligne ya tika ete Nzambe apambola biso. Lolenge nakomi ete toya toya toyoka vraiment ba maman na ngai naloba lolenge nalobaka tosololaka po kosololaka esalaka bien tobakisaka un plus na communaute na biso esalaka bien. Ngai maman Nick naye lisusu ba maman na ba papa kosolola na bino ya mokolo na lelo tika ete Nzambe abatela biso na butu na lelo. To passe tozala na butu malamu Nzambe abatela mabota na biso. Kimia na Yesu Masiya ewumela kati na bomoi na biso. Nazo tia miziki lolenge momesano. Soki miziki esili, tokobakisa un plus na communaute na biso. Lolenge nalobaka ba mama, tango ngai nazali koloba, esengeli ba ndeko boza na ligne esengeli kokoma. Tika ete Nzambe apambola bino esika bozali. Nzambe amona biso esika tozali. Napesi bino de gros bisous ba mama na ngai na ba papa na ngai. Vraiment nazo tia miziki ya mama Jolie Makanda, toyoka. Bon na suka tokosolola ba mama. Kolo na ye kolela lokola Malia ake kolela na nse ya makolo na yo. Tangisa elongi na yo liboso na ngai, Nkolo, mpo nazali moombo na yo, Nkolo. Yokela ngai mawa. Aleluya. Naye epai na yo Tata Nzambe. Nzambe nga naye epai na yo. Nafungoli motema na ngai, maboko na nga likolo. Sukola motema na nga. Na mabe nasali, sukola motema na ngai. Na mabe nasali, Yahweh. Nkolo, atako masumu ya motema na ngai ekomi motane lokola Yo Nzambe ngola, olimbisaka masumu na mpe biso. kokomisa yango pembe lokola mapata na Lokola likolo. mapata. Nkolo, petola ngai. Nani akokani na yo? Moto te, Nkolo. Moto moko te ayaki epai na yo azongaki motindo oyo ye ayelaki. Nkolo, petola ngai, sukola ngai na makila na yo. Nkolo na ye epai na yo, limbisa mabe na kala. Nkolo na ye epai na yo. Mbote mbote bandeko na ngai, Nzambe abatela biso esika nyonso ezwami biso. Kimia na Nzambe eumela kati na biso. Napesi bino de gros bisous ba mama ba papa. Boza na ligne. Musique kitoko vraiment. Liboso epai na yo omema mituna ya mabota mpo yo ozali eyano ya mituna na biso. Biblia etalisi biso na mokanda na Ezekiel chapitre 18 verset 2 Babosi balie manga ya ngai, ngai ekangi bana. Yango elingi koloba Bandeko na nga toyokaka maloba na miziki ya maloba kitoko na ntango na kala ya mama na biso bana tozali Jolie Makanda azoyemba tellement kitoko. Ndeko ndakisa koko akotaka libala abotaka te bana mpe bazali kolanda yango kino lelo bazali kokota mabala bazali kobota te koko akufaka mobola bana mpe bazali kokufa mobola koko akufaka na maladi ya diabete ndeko Bana mpe bazali kokufa na maladi ya diabete. Koko abalaka te, bana mpe lelo bazali kobala te. Ndeko, tanga na mokanda na Colossiens chapitre 2 verset 13 à 15. Ndeko, yaka epai na Yesu, ye akokangola yo na bilakeli mabe ya famille. Ye ayaki mpo na kosikola baoyo bakangami na baprison ya molimo. Yaka, yaka epai na Yesu. Yesu Napesi bino mbote ba papa na ba mama esika nyonso ezwami bino. Tika ete Nzambe azala na biso, Nzambe apambola biso esika nyonso tozali. Napesi bino vraiment merci na bandeko nyonso bozali na ligne. Tika ete Nzambe amona bino esika bozali. Lolenge nakomaki, nalobi nakomaki kala mingi te, nalobaki ete boya, nalingi nakota na ligne ya ba mama na ngai lolenge nalobaka. Lolenge nalobaka soki ngai namoni likambo nakoya kaka mpona kobakisa un plus. Vraiment nalingi naloba nanu eloko moko avant nabanda emission na ngai. Nazopesa ya na ngai ya na ngai mafuta ya bien ya Mado, napesi yo mbote ya na biso lelo ezali anniversaire na yo, na souhaite yo de bonnes choses, bon anniversaire ya Mado. Tika ete Nzambe apambola yo, apambola yo ya Mado na bien, Nzambe azala na yo yaya ya baleki ebele, de gros bisous ya na biso. Nzambe abakisela yo susu mikolo ebele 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 yaya, owumela na mokili oyo vraiment yaya moko ya motema malamu, yaya motema malamu ya Mado na bien, de gros bisous euti epai na ngai mama Tolia ba mama, mama Niki leki na yo, napesi yo ba bisous yaya, wumela vraiment, Nzambe abatela yo, abatela biso nyonso ba mama ba papa. Lolenge nalobaki boya tosolola, tobakisaka un plus, nalobaki soki namoni likambo ngai mama na bino na banda koya kaka ba mama, esengeli tosololaka esika tozali, tobakisaka un plus na communauté na biso ba mama na ngai ba mama, tobakisaka un plus na communauté. Lolenge nalobaka vraiment esalaka bien tosololaka, tosololaka na milieu na biso vraiment. Ntango tozali kosolola, tozobakisa un plus, esalaka bien. Mama na ngai Aisha Noki, napesi yo bijou, bisou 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 mama na ngai, mama Bijou MK, de gros bisous, Nzambe abatela yo. Bamama nyonso oyo boza na ligne, tika ete kimia na Nzambe eumela kati na mabota na bino, na mabota na biso nyonso, toumela kati na Nzambe. Lolenge nalobaka bamama, tozomona tellement makambo ya mabe mabe, makambo ya ndenge na ndenge ezokota na communauté na biso, esengeli tosololaka, tobakisaka un plus vraiment. Nauti kolanda video moko, video wana epesi ngai tellement somo somo, bamama na ngai, bapapa na ngai. Yango nalobaka tosolola, tosolola. Lolenge ntango bato misusu bakoki koloba nini, mama Niki lolenge nini azotake bapasteur? Ngai nazotake bapasteur te, ngai nazotake nde bafaux pasteur, parce que bafaux pasteur bavictime ebele na communauté na biso. Bafaux pasteur baleki tellement ebele, bamama na ngai, bapapa na baki, faut totelemelaka, totelemelaka na communauté na biso. Ntango tozomona mabe vraiment, tokoki kotikaka mabe wana eumelaka te. Mabe wana ekoumela kino nini? Ekoumela, toza na bana, tozobota bana na biso, baza na danger vraiment. Kotala bafaux pasteur batondi tellement ebele ebele. Bafaux pasteur wana, olenge nalobaka bamama, baye po ete babungisa bana Nzambe ye nzela. Bavrai bazali, bavrai naza na bapasteur ebele, baza bamie na ngai na Facebook. Bapasteur wana balobaka te eloko moko te, toza tellement bien na bango vraiment. Ngai nazotelemela eloko naolobela, ntango nazomona bato bazokufa, eloko ngai nazotelemela nde yango wana. Vraiment ezosala mpasi komona vraiment bandeko ebele ebele, combien bafamille oyo bazangi bandeko na bango likolo likolo bafaux pasteur wana. Bamama na ngai, yango nalobaka mpo bamisusu bakomi koloba na ngai: "Mama Niki, yo ozotake bapasteur pourquoi?" Ngai nazotake bapasteur te, nazotake nde bafaux, bafaux, parce que bato ebele bazomona bafaux wana kaka bato moke oyo bazolobela. Tozomona, botala lolenge mboka na biso ezokende. Bamama na nga, bapapa na nga, tokoki kotikaka te mabe eregnaka kaka toujours na communauté na biso. Tokoki kotikaka te bapasteur wana babomaka, babomaka, basala lolenge balingi. Eloko esali ngai mpasi lelo, kotala mwana ya moke ya 9 ans awuti kokufa na ye. Mwana nakufi likolo ya nini? Nayebi ete bamama bolandaki video ngai natiaki. Video wana natiaki yango na toli ya bamama, bomonaki video wana oyo ndeko na biso asalaki. Ndeko asalaki, esalaki nga mpasi kolela kotala papa wana, lolenge nini pasteur aintoxiquer ye mpo ete aboma mwana na ye. Bamama na ngai, nalobaki tosololaka, bamama, lolenge nalobaki tosololaka vraiment. Lolenge pasteur moko asilaki kobenga ngai, pasteur wana aza na Afrique, abengi ngai, alobi na ngai, pasteur wana alobi nini, aza na Afrique, alobi nango: "Mama, yo teya kaka, kolobaka te, makambo ya pasteur etali yo te." Ngai nabi: "Papa, olobi nini? Toloba te makambo ya pasteur, totika bango basalaka lolenge balingi? Est-ce oyo bazokufa na baza banyama?" Papa azobenga nga, parvenir kobenga nga parti Afrique, alobi na ngai: "Yo mama Nik, yo teya kaka mateya, tika kaka bafaux pasteur bazala na bango, parce que bafaux pasteur wana bazosala tellement lolenge balingi." Ngai nabi: "Non, baza banzambe te, baza banzambe te. Sikoyo bavictime wana bakokufa, baza banyama? Bavictime oyo bakufa, combien de famille, bafamille oyo bazwi bandeko na bango bakufi na baeglise wana lokuta?" Vraiment nalobaki, bamama na ngai, totelemelaka. Ntango nazotala mwana moke ya moke, ayebi ate eloko moko te, mwana na papa na ye abomi ye likolo nini? Likolo papa wana balobi na ye ete mwana na ye azali ndoki. Bamama, botala esika mokili ezali kokende, botala lolenge mokili ezali kokende. Papa balobi na ye mwana na ye azali, azali ndoki. Vraiment famille wana bazwi mwana, batumbi tumbi mwana. Bandeko, bozomona bino moko. Mikolo eleki bamama bo totalaki biso nyonso totalaki yango na Facebook. Bazwi mwana moke bakundi ye batimo libulu bakundi mwana na moke likoni mwana azali ndoki. Eske makambo oyo na communauté na biso ekokende ti wapi? Bokosilisa bana nyonso ya mike? Eske kindoki yango ezalaka na bana mike mikolo bomonaka bango te bamama na nga bapapa botelemela. Botelema botika boye te sinon generation ezali koya kosila. Soki botiki ka ba pasteur oyo babomaka generation oyo ezali koya, generation ezali koya kosila bakosilisa generation nyonso. Kindoki yango bozomona kaka na bana mike? Kaka kindoki yango na bana mike? Sikoyo soki mwana aza ndoki babi ete bobomaka bango? Mama boyoka nga ba mama bofungola matoyi ba mama boza na bana na ndako. Tango nalobaka ba mama bo proteger bana. Nalobaka à chaque fois ba mama bo proteger bana. Ba mama na ngai boza na bana na ndako. Mama tango omoni mwana na yo azali na problème mama na ngai nalobaka à chaque fois mama kota na ndako na yo kota na chambre banda ko prier mama na ngai. Nalobaka à chaque fois mama tala zinga zinga na yo mama nini zinga zinga na oyo omonaka mama azali malamu benga mama wana. Ou bien ndeko moko azali malamu obengi ye bokoti na chambre obandi koluka elongi na Nzambe. Vraiment esali ngai pasi, vraiment esali ngai pasi nalelaki ntango namoni mwana wana moke. Mwana moke mama lolenge azolela mama amemaki mwana 9 mois. Mama azolela kwe na mabele kolela mwana na ye. Lolenge nini pasteur wana ba pasteur intoxikaki mama wana. Pasteur wana ba mama bazali na problème na ndako na bango. Papa ozalaki na mosala bande kosala mosala papa ebande ko marcher bien te. Vraiment ndeko na nga tika ete Nzambe apambola yo nabaki tosololaka. Ndeko na nga oyo tie j'aime vraiment Nzambe amona yo amona yo abakisela yo tellement mikolo ebele na mokili oyo ba mama na ngai. Nalobaka à chaque fois tosololaka tosololaka totala lolenge ba faux pasteur bazo détruire bazo détruire génération oyo ezali koya ba mama na ngai. Nalobaka ete ba mama ba papa boyeba Bible na ba ndako esika bozali soki tozali kotanga Bible biso moko na ba ndako ba faux pasteur yango bakosa biso te. Nga nazo nazo telemela ba faux pasteur ba vrai te ba vrai vraiment nzambe apambola bino esika bozali ba papa na nga ba mama na nga bokangama na nzambe vraiment nazo telemela ba faux pasteur oyo bokomi kobikola ba famille ya bato ba faux pasteur oyo bokomi kokabola ba famille ya bato ba faux pasteur oyo bozali koya ko détruire bana bato bozokabola ba mama na bana na bango po ete ba bana bakoma ba fazer bana bakoma ba shege bana balalaka libanda ezali esengo te teke biso tozali ba mama ba mama na ngai na bibi botelema ba mama na ngai botika buzoba boye te buzoba boye ekende ti wapi buzoba boye ba mama ekokende ti wapi bana na bino bakomi koboma bango ba mama bovandi bozotala kaka boye vraiment epesaki ngai mpasi kotala mama wana mama azomona papa azomona mosala na ye ezomarche bien te papa akei papa bacouple couple mibale bakei koconfie na eglise Bake na eglise baluki pasteur babi ete pasteur makambo na biso ezo marche bien te na ndako. Ba ndeko na nga botala lolenge mokili ezo kende. Papa soki makambo na yo ezo marche bien te pasteur alobi na bango nini? Pasteur alobi na papa wana soki mosala na yo ezo marche bien te moto azosala yango comme ça mwana na yo asuka. Vraiment papa na ngai botoyebaka kososola ba papa na ngai na baka toyebaka kososola kaka makambo kaka mabe ezalaka na Afrique awa nde na poto makambo mabe ezalaka te. Kaka kindoki oyo Afrique tomonaka kaka bana mike. Kindoki yango ezala na ba mikolo te. Est-ce que bana na mike bazui kindoki wana wapi ba mama na ngai, ba papa na ngai? Bana mike bazui kindoki wapi? Bokomi koboma bana. Bokomi koboma bana parce que bana na baza na moto akolobela bango te. Moto akotelemela kolobela bana na azali te ba mama na ngai bozobota bana bino ba mama botelema. Mama, yo moko oboti mwana oko sentir te ke kimia eza na ndako no te quelque chose moko e marche te na ndako na yo. Mama faut okenda moto ya libanda po ete moto ya libanda abikola oyebisa yo makambo ezoleka na ndako na yo. Ba mama na ngai eza pasi na mawa eh. Epesi ngai pasi kotala video wana vraiment nalelaki. Nabi vraiment communauté na biso tozali kokende wapi? Tozali kokende wapi na communauté na biso? Vraiment bana ebele tozomona bana ba shege bazolala libanda. Lolenge ndeko moko alobaki na ngai mama Niki bana na so baolala libanda ba mama babwaki bango po ete baza mabe. Ndeko na ngai vraiment tososola kaka bana mike. Bana wana mabe oyo baza nango bazwi yango wapi? Bazwi mabe wana wapi bana oyo ya mike wana bozoba bana mike baza na mabe mabe bazwi yango wapi papa na ngai oyo bomi mwana na yo papa esalaki ngai pasi kotala mama lolenge azolela mama amemaki 9 mois mwana na libumu papa yo likolo ba intoxique yo olandi yo makambo pasteur alobi na yo pasteur wana mama bakendaki koconfie na pasteur pasteur alobi na papa wana soki makambo na ndako no ezo marche bien te parce que mwana na yo ya moke ya 9 ans moto azosala makambo ya komisa na ndako na yo papa mpe azangaki koyeba Papa na mama bazui mwana bango banda kotumba mwana ba bougie, kozikisa mwana ba chasse, ko torturer mwana, kobeta mwana lolenge balingi ba torturer mwana bango po ete mwana bango azali azali ndoki. Ba mama Afrique na biso ezokende ti wapi? Tozomona na Afrique lolenge bazotumba ba ndoki. Afrique na biso ezokende ti wapi? Afrique ezokende wapi? Est-ce que kindoki babunda yango na maboko ba mama na ngai ba papa na ngai? Balobi kindoki eza makambo spirituel. Est-ce que makambo spirituel bokomi kobunda nango na maboko ba mama na ngai? Bamama na ngai, bokomi kotumba na bana na bino, bokomi kozikisa bana na bino. Bamama, bokomi na point ya koboma bana na bino. Tozokende wapi? Botala Afrike esika ezali kokende, botala mentalité na biso lolenge ekomi. Bamama na ngai, Afrique vraiment, vraiment, tobongisa. Bamama, tobongisa. Mama oyo omemaki mwana 9 mwana libumu na yo, mama, ntango ozali komona makambo ezali komarcher te, esengeli koluka elongi na Nzambe, koluka elongi na Nzambe. Bamama na ngai, kokende koconfier epai ya bapasteur te. Soki omoni pasteur no azali malamu, bapasteur nyonso baza malamu te, toboyi te. Mama, soki oza na pasteur no malamu, okoki koconfier na pasteur malamu. Mais balobi mokili oyo ezali ya kobeba. Bapasteur malamu bazali sur 100, bazali 2. Bamama na ngai, bapapa na ngai, mpo mona vrai pasteur ezali pasi, ezolembisa. Mpe toyoka kaka tolobelaka makambo ya bapasteur, toyoka kaka tolobela yango. Bamama, tozali mikolo déjà, tozali mikolo, esengeli kososola. Bamama na ngai, ngai epesi ngai mpasi soki naleki, naleki po ete naya koloba, po ete namoni mwana moke, moto akodéfendre mwana wana 9 ans azali te. Bamama na ngai, bamama na ngai, vraiment, couple bake koconfier pa pasteur. Pasteur alobi na bango nini? Nazongeli histoire. Pasteur alobi ete moto azosala makambo oyo na ndako na bino ezali mwana na bino ya suka. Mwana bino ya suka, moto azwa papa akanga bachance na yo. Pasteur wana ayeti na lopango ya bapapa wana. Bandeko, bolandanga histoire nazali kobeta. Bamisusu bakozwa yango na jeu. Bandeko, eza jeu te. Bana wana baa na posa bato badéfendre bango. Bana ya mike baza na Afrique, bana Afrique bana posa bavoix edéfendre bango. Bana wana oyo bino bozokanga bandoki, bana wana oyo bino bozotorturer, bana wana kindoki na bango bozokanga bango, bazwi yango wapi? Kindoki na bango babotamaki na libuma bama na bango, kindoki bazwi yango. Esengi boboma mpe bamikolo. Soki ozotumba bana mike, botumba mpe baoyo bapesi bango kindoki wana. Bamama na ngai, Afrique na biso ezali kokende wapi? Kaka lokola bana mike baza sans défense, tokomi koboma bana, tokoki kobeta bana mpo moto akodéfendre bana na mike azali te. Yo, tokomi koboma bana na biso, tokomi koboma bana mpo bana moto akodéfendre bango azali te. Bamama na ngai, totelemela, eh? Totelemela, totika mabe oyo. Ekokende ti wapi na Afrique na biso? Totala Afrique lolenge ezali kokende. Tozobebisa génération ezali koya, tozoboma génération ezali koya. Bamama na ngai, tozokende wapi? Mama, tala mpasi ya kobota 9 mois, omemi mwana yo na libumu, kaka inconnu ya pasteur aloba na yo: "Mama, mwana no azali mabe, oboma ye." Papa, yo mpo parvenir koboma mwana na yo likolo inconnu ya pasteur, pasteur ya lokuta ekoloba na oboma mwana. Papa, yo mpo obomi mwana. Papa na ngai, tozokende wapi mokili oyo? Bamama na ngai, tozokende wapi na mokili oyo? Bamama na ngai, vraiment ezosala pasi, eh? Ezosala pasi lolenge Bible elobi peuple ya Nzambe bazali ya kobunga. Peuple ya Nzambe bozali ya kobunga nzela parce que botangaka makomi na Nzambe te. Combien bapapa bokomi koboma bana na bino bandako po ete bana na bino, bapasteur wana bazobikola bino? Bapasteur bozoconfier mpa na bango, bango bapasteur wana bazobanga Nzambe te. Bino bapapa boza baproblème na bandako na bino. Papa, soki makambo no papa ezomarcher bien te, luka elongi na Nzambe. Kota na ndako, oluka elongi na Nzambe. Eloko nini oyo eleki makasi na Nzambe? Nini na mokili oyo eleki puissance ya Nzambe? Bamama na ngai, bapapa na ngai, tozokende wapi na mabe oyo? Papa, balobi na ye ete mwana na yo moto akanga bachance na yo. Mwana na yo kanga bachance na yo po ete papa okende liboso te. Papa ake, akendaki église na mama. Papa ifale, ntango bakotaki, baosola na pasteur, fe baza na mama. Mama azalaki na groupe ya bamama, papa azalaki ye moko. Bango mibale baosola na pasteur. Papa kozonga, azongi na ndako na ye. Ntango azozonga, mama atuni ye: "Papa, ozokende wapi?" Abi: "Nazongi na ndako." Abi: "Bosoli na pasteur? Bosisi kosola?" Mpo papa bakotaki na permanence, bande kosola na pasteur. Papa wana, masolo basola na pasteur, mama ayebaki yango te. Mama azalaki libanda na groupe ya bamama. Mama avandi, ata kaka papa azobima bru, papa azobima rapide. Mama atuni papa: "Ozokende wapi, papa?" Abi ete: "Nazongi na ndako." Mama alobi: "Nga mpe nazoya, nazolanda." Papa alobi na mama: "Tikala, tika na église, nga nake na ndako, bongo nakoya." Vraiment, papa kozonga, azongaki na ndako. Camarade ya mama, bakola esika moko na mama, ayaki na ndako na koluka bango. Aye kokuta papa azobeta mwana, lolenge papa azobetela mwana ne. Papa kouta, awuti na église pa pasteur. Soki pasteur wana alobaki na papa makambo nini, ngai na yo bamama toyebi te, mpe mama wana ayebi yango te, mpo papa azalaki ye moko. Kozonga, azongi na ndako, papa azwi mwana na ye ya 9 ans. Papa bandi kobeta mwana bagenou. Papa abeti mwana, abeti mwana ti mwana alembi, mwana kwe sur place, mwana piquer crise. Ami ya mama atelemaki akote, amoni, azomona lolenge papa azobeta mwana na ye ya propre aboti. Likolo nini pasteur alobi ete mwana na azali ndoki? Papa na ngai, tozokende wapi? Tozokende wapi? Papa, mwana no azali ndoki, yango koboma ye. Otambolaki na combien de baéglise, papa na ngai? Papa, est-ce okotaki na ndako na yo, na chambre, bino baku mwasi na mobali, bokotaki mpo ete botuna Nzambe? Esengeli botuna mpe Nzambe. Nzambe, yo olobelaki pasteur wana. Nzambe oyo alobi pasteur wana ba mama na ngai pourquoi pe alobela pe bino te couple oyo bokende koluka eglise wana po ete bikola bino vraiment ezopesa ngai pasi ba mama na ngai bible eza pembeni na bino bozotanga bible te nzambe aza pembeni na bino bolingi koluka nzambe te na bandako na bino bokomi kokende kolukonfie na ba inconnu ba problème na bino boza nango na ba ndako bokomi kokende koluka na ba eglise ba eglise oyo bozali koluka nzambe ayebi ba eglise wana te bozali kokende ba mama na nga kokonfie ba problème na bino ya ndako mama tala lolenge ozangi mwana na yo mama nef mwana yo eke kaka boye mama nef mwa ya mwana na yo omemaki na libumu mama nef mwa ya mwana oyo omemaki na libumu eke kaka boye likolo ya pasteur inconnu aye koloba na papa ete mwana na yo azali mabe boma avant nanu papa aboma nanu mwana na ye pasteur wana ayaki na ndako na bango pasteur aye na bandimi na ye na ndako alobi ete tokolongola biloko mabe eza na lupangu na bino parce que lupangu oyo eza batia biloko mabe bandeko botala lolenge tozali kokende mokili oyo bamama na ngai ezali kokende ti wapi kaka esalamaka na afrike yango biloko yango mabe oyo balonaka na bandako ezalaka kaka na afrike bamama na ngai yango makambo yango kaka oyo bana bazala bandoki ezala kaka na afrique bo mikolo bazalaka bandoki te mikolo baza ba ange kaka bana mike mpo bana mike baza sa defense bamama na ngai bapapa na ngai yango bokomi koboma bana na bino bamama yango bokomi kobwaka bana bamama na ngai bible eza na maboko na bino oza na bible na bandako ozotanga bible te Est-ce que Nzambe esika nini na Biblia alobi ete papa oboma mwana na yo? Vraiment bolingo Bible ezoloba na biso, Jesus azoloba na biso bolingo eleki makasi. Bolingo eleki kindoki na makasi mama na ngai, papa na ngai. Bible ezoloba na biso kindoki eloko moko ekokokana na bolingo te. Jesus, makasi ya Jesus eleki nyonso ba mama na ngai. Nzambe azali le tout puissant, Dieu est le tout puissant ba mama. Papa, ntango yo na eglise wana oke koconfie problème ya ndako na yo, est ce que otunaki mpe Nzambe? Soki Nzambe alobelaki papa wana, pasteur wana azali moto lokola yo, yo moko na mama, pourquoi bokotaki na ndako te mpo na botuna Nzambe? Mpo te botuna Nzambe mpo na problème na bino ya ndako, pourquoi bokotaki na chambre te boluka Nzambe? Papa, ba pasteur wana baye na lopango wana, Pasteur bana lupango babi ete soki papa makambo nayo ezali ko marche te parce que opesaka mwana na yo mbongo. Bandeko botala niveau tokomi, papa apesaka mwana na ye mbongo kaka mwana na ya 9 ans. Papa wana aza na bana ebele na ndako na ye. Papa wana azalaki na bana misato, baponi kaka maillon faible mwana oyo ya moke ya 9 ans, baponi kaka ye. Yo opesaka mwana na yo mbongo papa wana, mwana na yo akunda mbongo wana na ndako na bino, lupango na bino. Bandeko botala niveau tokomi, babandi kotimola. E kaka eglise wana bamonaki mbongo wana bakundaki na lupango, babandi kotimola, batimoli libulu. Après bazwi mbongo moko, bamoni mbongo moko, mbongo na bango kuna baliaka na Afrique, bakanga yango lizita. Bandeko botala niveau oyo ekomi, botala mwana babi mwana na moke, eloko spirituel bandeko na ngai emonanaka na moi. Bamama natuni bino question, bapapa boza na line boyoka ngai, eloko spirituel ekomi komonana su na moi. Mwana wana balobi akundaki mbongo, mbongo yango batimoli, Balobi ete mbongo wana ezali mwana na moto akanga papa na ye. Ba chance ba mama boyoka histoire esika ezali kokende. Nayebi ete ba mama video wana natiaki bino mpe bolandaki yango. Video oyo ngai natiaki ba mama nayebi ete bolandaki yango ba papa. Vraiment ba mama bo toyeba kososola ba mama. Nalobaka toujours tobatela bana baza na bandako. Nalobaka à chaque fois mama soki omoni quelque chose ça ne va pas na ndako na yo mama, kota na chambre na yo, luka elongi na Nzambe. Luka elongi na Nzambe ntango yo okei na ba eglise wana babikoli yo mama na ngai. Vraiment kondima kaka te oyo bakobikola yo kuna. Esengeli yo mpe okota mpe na chambre na yo oloba na Nzambe, Nzambe lolenge olobelaki pasteur wana, naza na kondima Nzambe okolobela ngai mpo yo mpe mama papa oza ndenge moko na pasteur wana. Difference nini ezali na pasteur wana? Ntango mosusu kutu yo kutu oza na puissance Nzambe apesa yo koleka pasteur wana. Bokomi kotia ba pasteur, bopesa bango confiance koleka il fallait esika ya Nzambe botia Nzambe confiance. Bokomi kopesa confiance na ba pasteur ba mama. Bota lolenge ba pasteur bazali koboma bana na biso. Bota lolenge confiance ba mama bozali kopesa ba pasteur, lolenge ezali kosukela biso ba confiance wana bozali kopesa ba pasteur ba mama na ngai. Ngai nabaki na balobela kaka chaque fois te. Esengeli vraiment tobongisaka ba mama na ngai. Bazwi 10 francs na batimoli babike mwana na bino moto asalaki yango. Kopesa bandeko na ngai nyonso, Nzambe apambola bino. Ligne oyo lelo ezalaka toujours ezalaka mobulu, toujours ezalaka mobulu ligne oyo moko na samedi. Bandeko na ngai boza na ligne, etika ete Nzambe vraiment apambola bino ba mama na ngai. Konfiaka na Nzambe, tokonfiaka epa bato ya mokili te, mpo solution ya vie na biso ekouta bobe solution ya vie na biso ba mama ba papa ekouta bobele epai na biso. Solution ya vie te ba vie na biso ba mama ba papa lolenge parce que Bible ezoloba na biso ba oyo bakonfiaka epa bato ya mokili bakolakelama mabe. Bible elobi yango na Nzambe. Ba mama na ngai tokonfiaka, mama na ngai tokonfiaka na Nzambe parce que lisungi ya, ya vie na biso ekouta bobele epai na Nzambe. Botala lolenge kufa ekoti na kati ya famille wana likolo famille wana couple wana ekonfiaki na pasteur bakendaki koconfie problème na bango na pasteur mpo ete papa bande vie na ye ezali komarche bien te yango papa ke koluka baeglize babikolaka mpo ete babikola vie na ye botala lolenge famille wana Botala kobikola babikoli famille oyo lolenge esukeli bango ba mama na ngai ba papa na ngai yango nalobaka na communauté na biso tosololaka bana wana bazali koganga baza na posa defense na biso ba mama mama esika ozali na papa yo nde moto okoprotege mwana na yo mama na libumu 9 mois mama omemaki na libumu ekende yo mama oyo onyokwamaki mpo na mwana likolo pasteur ya nkoni aye kokosa yo vie na yo nyonso mama 9 mois mwana na yo akoki ntina age ya 9 ya 9 ans mwana oke kaka boye likolo ya pasteur Papa kozonga asololaki na pasteur bakotaki na permanence bande koswa na pasteur wana papa, papa pasteur alokuta papa kozonga azongaki na ndako atiki mama na eglise kozonga papa azongaki abandi kobeta mwana na ye mwana 9 mwana 9 ans papa abandi kobeta mwana ye ba genoux papa abandi kobeta soki baso Bandeko na nga bolimbisi ligne oyo journal lelo samedi ligne oyo ezalaka tellement compliqué ezokatakata bamama bolimbisa nga vraiment tokoloba parce que Jesus apesaki biso bokonzi ya koloba nzambe bamama biso tobotaka bana biso bamama nyonso totelema tolobaka bamama esengeli kotelema kodefendre bana ba innocent bayebi eloko Bana na biso baza na posa defense na biso ba mama na ba papa po te to defendre bana na biso. Tokoki kotikala kaka te ba faux pasteur ba detruire ba famille na biso ba mama na ngai esika bozali. Papa asoli na pasteur kozonga azongi. Papa azwi mwana na ye ya 9 ans bandi kobeta ye ba genoux. Papa bandi kobeta camarade ya mama il fallait apekisa. Vraiment Thérèse Nda tokoloba ba mama na ngai to continuer koloba. Tokoloba Papa na biso kobeta abeti mwana papa abomi mwana na ba genoux ba ndeko na ngai papa awuti kosona pasteur kozonga azongi papa bandi kobeta mwana 9 ans ba genoux mwana akufi sur place camarade ya mama azalaki wana amoni fala kabola akaboli te ba ndeko na ngai yango nalobi ete tosololaka molimo wana ewuti wapi papa na ngai mpo ete oboma mwana na yo ya 9 ans mwana akweyaki mama ayebi eloko moko te mama esika azalaki na eglise mama alobi esengeli nazonga mbangu mpo Mama na biso kozonga azongi na ndako nzoka nde papa esika azalaki na camarade ya mama camarade ya mama amoni esika papa azoboma mwana na ye ya 9 ans mama kozonga azonga boye atuni mwana na ngai bana baza wapi akuti kaka bana mi mama atuni mwana na ngai mosusu akei wapi papa na camarade ya mama basili basololi bango mibale papa alobi na camarade ya mama lolenge omoni mwana na ngai akwei apike crise koloba eloko moko te kanga secret wana soki mwasi na ngai ye esengeli kokosa mwasi na ngai Botala niveau ya bozoba na communaute na biso ekomi. Papa abomi mwana na ye na bozoba. Mama kozonga mama ntango auti eglise aye atuni bana na akuti kaka bana mibale bongo mwana mosusu akei wapi? Mama alandi mwana hôpital babi ete mwana na yo aza na papa ake kokopere na ba docteur wana mpo ete balobi ke ete mwana na yo akweyaki apikaki crise aza malaria nzoka nde papa abomi mwana na ye papa abomi mwana na ye likolo nini asololaki na pasteur Alleluia, alleluia. Bandeko na nga nyonso Nzambe apambola bino esika bozali. Nzambe azala kati na biso ba mama na nga ba papa tokokontinue koloba tokokontinue koloba tokotatola monene na ba mama na nga moto abimisi secret ya histoire oyo ezali camarade ça fait déjà longtemps camarade wana abomba secret oyo esika amonaki esika papa azoboma mwana na ye camarade aye koloba ça fait 10 ans aye Bandeko Nzambe apambola bino eza mobulu vraiment tikete kimia na Nzambe eumela kati na biso ba mama ba papa na nga oyo bozolanda nga tikete Nzambe apambola bino Nzambe abatela bino esika nyonso bozali kokamwa eza histoire moko ya pasi papa na biso abomi kaka mwana ye kaka comme ça mais ndeko mama oyo amonaki secret wana camarade ya mama vraiment abetelaki yango mobali na ye camarade ya mama Camarade ya mama abeteli mobali ne na ndako, mobali na bi hey, yo Alléluia. Camarade ya mama amonaki esika mobali ya Bandeko na ngai, napesi bino susu mbote. Mama Cecile, esika ozali, Nzambe abatela yo. Mama Cecile, gros bisous esika ozali. Papa na ngai Bernardo bongi. Yango naye kobeta histoire yango bandeko, bolimbisi ligne oyo eza vraiment mobulu. Nakoloba kaka papa lolenge papa obomi mwana na yo. Sikoyo papa, ndenge obomi mwana na yo, papa ozwi nini? Papa obombi secret wana, ça fait 10 ans obombi secret. Moto aye kobimisa yango, camarade ya mama Paske amonaki. Vraiment papa, mpe papa yango botala vie na ye. Bandeko, bolanda video wana, botala papa na lolenge aboma mwana na ye, mpe ntina lelo sante na ye. Sikoyo papa oboma mwana na yo, ça fait 10 ans. Esika ozali papa na nga, likolo ondimaki mpo ete pasteur alobaki ke mwana na yo aza ndoki, yango obomi mwana na yo. Sikoyo papa yango mpe depuis oboma mwana na yo ntina lelo vino ebongaka. Vraiment papa yango oboma mwana, ça fait 10 ans, mpe vie na yo eza kaka lolenge kaka ezalaka. Siko mwana bato oboma mwana akufa na siko yango, bato batunaki question, batuni motuna, bato nyonso batalaki video batuni: est ce que papa yo obomaki mwana na yo, siko vie na yo sikoyo pourquoi eza bien te, ezobonga te? Camarade moto abimisi secret wana, mama ngani oyo akufela mwana, mama bato ayebaki na ye te ke mobali na ye moko bavanda na ndako, papa ya bana na ye aboma mwana na ye. Likoni papa abomaki mwana mpo pasteur. Lolenge nalobaka, bamama, bapapa, tobanga kanda ya Nzambe.